Bonjour, bonsoir, Nabalandinho sur Estelingi, ça dépend et si quand il est comme les onga maman le kabana tata moi si maman conseillère. Alors bakanabino que ce beau moni maman le kabana yeli awa ayeli bino information, ayeli distraction te bandeko. Lelo na kulobela bino pona ba congolais na ba congolais nyonso tu ou bazonga ka ba mineur na poto. Bandeko. Avant na banda di solo, na pesi gros bisous na balandinyo surtout ya esta elengi bisika bozali bo yamba gros bisous ya part ya tata mwasi ya bana mama leki mama conseillère na yela bino distraction te. Alors na pesi mote na Florian Myokono o ya Santa Myokono bisika bozali bo yamba gros bisous o mama leki ya bana tata mwasi na pesi bino ba gros bisous pour aller la bino fort. Alors bandeko solo ni na yo pesa bino na poko ya lelo badeko mama congolaise moko benginga alobi mama estelingi nazo landa tellement yo mikolo alobi yo lobi omi bengami mama conseillère po o sunga ba congolais na information ya ngona sepeli na pesa yo lisolo oyo o partager ngona bandeko na biso ya congolaise bandeko alobi mama estelingi ngana sala kana hôpital mais na kotanga kuma hôpital ti pona pour raison de sécurité. Alors, maman Estelengi n'a remarqué que ma fille ma congolaise est belée. Bazo kata bango ma belle pour un concert. D'accord. Tellement na moni et comme ko le kandelo na lobby, il y a quelque chose qui ne va pas. Ba congolais na ba congolaise balinga ko sala mingi ba bilan général té. Mais pourquoi mingi et je tombé na basi mingi bazo be la concert ba kata bango ma belle. Na yuko sala analyse na le bon. Le lenge oyo basi ebele bazo bele ka ba concert de scène à poto. Le kola biso ba congolaise. Tozalaka na molimo ya ko diminuer âge na poto. Yango mona tozo yeba teke âge oyo ko kifuna sala ba examen ya mabele. Bandeko. Tango mama leki bana zo beta bino masola bo bandeko bo jango na distraction te ezali ba information ya solo pe histoire vraie. Pour maman oya beti di solo alobaki maman estelengi na koka ko témoigner mais comme ngana sala ka hôpital na koki jamais ko témoigner yo beta kaka di solo oya zana mato ya koyoka ayoki oya zana mato ya koyoka te ye muta koyeba. Alors ndeko maman na biso alobi ete la plupart aba congolaise tango bayaka ka poto bazonga ka ba mineur na ba congolais. Alors ndeko congolais yoka yo moto zonga mineur yo moto longola 10 ans yo moto longola 5 ans likola mbula na yo pona mukanda to boite mais na mutu na yo yeba ete tango yo longola 10 ans likolo ya mbula na yo 10 ans wana elongola na mukanda be longola na nzoto te 10 ans wana ezalaka moins 10 ans wana ezalaka na mukanda ezalaka na mbula no o nzamba bota ma o ya bota yo te. Alors ndeko mwasi ndeko mobali tia na mutu na yo ke soko longola 5 ans likolo ya mbula na yo calculer ke par exemple soki yo zalaki na 25 ans olongoli 5 ans okomi na 20 ans 20 ans wana eza ya mukanda ezali oyo bota mate. Alors bandeko na ngai ondimela ngai tango nazo beta bino masolo bondeko bo kanga masolo te bo partager pona to sunga bandeko nanga ba congolais belé bazana kata kozanga koyeba bazo kufa ebele pona ba erreur moko ya buzuba ya mike bazo yeba te ndeko yo moto longola 5 ans likolo ya mbula pona mukanda to boite to awa to solo na français te to solo na lingala entre biso. Donc li solo nazo beta ekosunga ndeko moko pe ndeko moko akozwa mayele. Alors bo partager information ekoma musika pona to arrêter likamo balo ba congolaise ebele ba okata bango mabele pona ba concert likolo ya nini âge ya kusala ba examen ekoki sécurité sociale moyen ba teke moto asa koki déjà 40 ans po mama na biso infirmière à lobby na poto mwana mwasi tango zo kokisa déjà 39 ans sécurité sociale akotinda déjà courrier autant ko beta 40 ans pile bako tinda courrier okene ko sala examen ya cancer ya mabele mais yo na mukanda ba yebi yo za na 20 ans nzoko so kokisa déjà 35 ans tango yo kokisa 35 ans na mukanda
au commis déjà na 40 ans ya poto au père de 5 ans alors cancer ezo sanini ezo lia yo nzoto lokola pe biso ba congolais na ba congolaise tozalaka na esprit ya kosala bilan général ya nzoto te yango ebele ao sutuka ka boy o bakanga na cancer comme niveau 4 o bakanga na cancer niveau 3 pour osala ka bilan général te alors ndeko moi si ndeko mobali tiana mutuna yoke na mboka poto o tozali yo après 6 mois ou une année il faut ça la bilan général ya nzoto na yo oyeba état ya santé na yo pour makambo mama leki abana zolo bana bino bomona ngo distraction te za makambo ya solo pour makambo o nazoloba oyo patra o gentleman moto na kati ya bato ayebi makambo oyo alors na bosani bandeko na nyonso te boyamba gros bisous bisika bozali bo partager vidéo oyo ekoma mosika bo aimer bo like bo s'abonner ndeko mama leki ya bana ayeli bino masolo solo ayo sala aventure te alors mama congolaise alobi mama estelengi beta cete na likambo oyo Congolais, Congolaise, azana esprit ya kosala bilan général na nzoto te. Bande ko banga nini? Tozana poto. Mukanda ya kokende l'hôpital ezali. Ata kuto zalaka malade. Mieux vaut que l'hôpital ba détecter malade na auto, ba traiter obika que ovanda nango na kata nzoto kota nzoto tango zo kende l'hôpital trop tard. Banga nini? Wana mama na biso ayebisi ndenga wana alors na obenda matoi na bato nyonso tout oya yebike alongola 5 ans likola mbula na ye alongola 10 ans likola mbula na ye calculer selon ndenge yo longola soko yebike ndenge nga na longola 5 ans bientôt na okoma 40 ans monaka déjà médecin yo moko senga bilan général ya nzoto na yo soko yebike olongola 10 ans na likola mbula na yo soko calculer ke na komi déjà na 30 ans, moins 10 ans on a longola. Kende déjà comme on a médecin traitant yomoko senga bilan général. Pour malade ezo kota nzoto tozo ebate. Pour mundele asala ka musala na ye. Mundela yebiki à partir à tel âge, il faut nape sa moto oyo bilan général ya nzoto na ye pour à partir à tel âge malade belé bimaka kata nzoto. Bande ko bonzi melangai. Mama leki abana yo fungola mémoire ya ba congolais. Ou bazana kata kozanga ko yeba na poto tozo perdre bande ko belé bazo yeba teke na okufa parce que likambo moko sala ya mukie e ko memona liwa ndeko bonzimela ngai alors tant na obeta bino masura boye balandi nyonso tu ya est lingi apesi bino ba gros bisous tonton Jack de Vibrant na London partager vidéo sala musala na pesi ba tonton nyonso tu balanda kanga na Londres ba gros bisous mama leki abana pe tata mwasi apesi bino gros bisous alors na bosani papa chéri nanga tesika ozali papa chéri sala musala ou partager vidéo alors bandeko mama na biso lobi mama estelengi sala musala o beta sete na likambo o po makambo o nazo yebisa bino oyo José Mafuta ayebi makambo po ye penza za mwana poto ya tongo asala ka penza bilan général tout le temps yango penza la lobi na bino ki moto nyonso tu o azana poto to vanda kana poto moka mondele soko mono kokisi ata moi un homme moko boye koki kende ko beta bilan général ya nzoto no bayeba nyonso tu ba ko détecter na mikuwa alors bandeko mama na biso lobi ke likambo ya koko nzima ko continue ko tala ngote ba congolais ebele ba okata bango mabele pona concert ndeko esika ozali yeba ete soki oso longola déjà âge likola âge na yo calculer que selon ndenge longola kende l'hôpital kende ko sala ba examen po concert ezo kota nzoto tozo yeba te na bilia to lia kana mboko yo bilia lia ezaka ka mbula te bilia lia tozo lia biloko ba exotique tozo lia biloko moko tozo comprendre te ba kwanga tozo lia bilia tozo lia ezo memela biso malade moko ezo durer ezo jubine biso ba durer ya vie na biso alors mama leki abana lobaki information nyonso tu akozwa pona congolais ako partager ngo na bino alors ngana zo pesa bino bosala mosala ya partage to benda bandeko na biso matoi botika ba esprit ya kolongola ka bambule belé po mokolo muso okwe penda malade ke l'hôpital ma esengeli basala yo opération anesthésie à mona 12 ans po longola 10 ans likola mbula na yo anesthésie ko boya yo nzoto osali okoma mobange lokolo longola 10 ans okoma koko penza munoko na se ozaka na musala bandeko bayebaka na bango balinga koloba te mais yo moto zo souffrir alors bandeko botika esprit wana ya kolongola bambula ebele ezo boma bato ebele bato bazoyeba te ndeko mwasi tango ozo longola mbula o yebike malgré olongoli 5 ans ozonga no pe mineur te okozwa nini iloko te
a penza mama le kiabana o solo na bino masolo pe o yoko sunga moto moko fin Francine Ngofira les démarcheurs en ligne sala musala partager vidéo oyo o sunga moto moko Rouskor Ngantibi le métier noir tata moi ça lobi partager vidéo alors bandeko isika bozali bino pe moto boko ya ma vidéo bo partager vidéo to sala musala darel ndenge le prophète de montarji boaka solo oyo soko ko boaka na Facebook soko ko boaka na Messenger soko ko boaka na Viber kayo moto ko yeba to partager musolo nana tangu motema ya patrao partager ma solo oyo boaka na Viber imo Facebook pe Instagram po to sunga bandeko na biso o bazala jourté. Alors ndeko congolais fongola mato yoka ndenge balobi ba congolais bazo kata bango mabele bele surtout ya basi concert ezoli ya nzoto age ya kosala examen koka yona kacha suburo zoyeba te lokolo longola 5 ans okoma kochaka vrai age wana na mutu na yo obosa na vrai age na yo mais age wana eza na onka age ya mukanda oyo nzamba kila yo eseleka. Alors zwa mayele ya kokeno kosala ba examen na yo avant concert il y a nzoto. Alors bandeko na nganyo surtout na niete tango mama le kiabana tata moi ça zo pesa bino masolo bo django na distraction te pona yela bino distraction te po aba lobi penza mwana George Mbana bota mia wapo a sauver ba congolais na ndimi pe na zo kombo ya mwana George Mbana po to zangisa depuis to zangisa George Mbana li sapo ezala ka lisusu te yango nga mama Estelingi na sepini na remplacer George Mbana na beta bino li sapo onge yango mama Estelingi ayeli bino masolo. Alors bo partager vidéo oyo comme musika na bosanité à ma grande sœur Caroline, Yves Ngofira, l'homme égal à lui-même, Ernest Ngofira, Edith Ngofira, Pauline Ngofira. Boyamba ba gros bisous na part ya mama le kiabana tata moi si a pesibino. Ba gros bisous pour bino ba ya tata ya mama leki. Pour partager vidéo bo sala musala. Na bosani pete bandeko na nga nyonso tu bazali partout dans le monde entier oya yoki kombote epesa zuwa te malasi moko yoka po boza ebele po tala kaka mama leki abana zali la famille nombreuse. Chardel Gagnon yo moto kozwa ma vidéo oyo partager vidéo oyo Espoir Gagnon partager vidéo oyo o tata moi abana apesi bino li solo balo botala makambo ba congolaise ba okutana nango na poto kozanga koyeba ezali wa ndambo ndeko papa ndeko mama yo moto longola 10 ans yo moto longola 5 ans yeba ete calculer âge na yo o longola kende l'hôpital sala bilan général avant cancer il y a onzoto po ezanga te ezali mama infirmière moto apesi li solo ngonga pe mama eselinga bité ngai fona sauver ndeko congolais. Alors bandeko pona kozala à jour na masolo ya mama leki s'abonner activer cloche de notification pour mama leki abana suka kochi a penza distraction exacte ba ofungula congolais mémoire ndeko na yeli bino masolo ya kofinga te na yeli kotunga te na ofungula congolais moko ayeba ete masolo na zo beta eko sunga libota mobimba masolo na zo beta eko sauver moto moko na liwa kuna pe balobi ete cimetière ya Pontin za ya kotonda na kolo ya ba congolais balobi cimetière ya Pontin soko koti na kati kuna on dirait Kintuka na Benzeke. Balobi cimetière ya congolais soko komi kuna on dirait Buka na Brazzaville. Likolo ya ba congolais po ba congolais bazoye ba ndenge nini ya ko sauver nzoto na bango te ndeko congolais soka zo teke loko okolinga ko somba oyo ndeko no zo teka te o profero que no pese pa ya mbunzi o profero que no pese pa ya chinois mais biloko chinois tekaka chinois liaka ngote ba ndeko bonzi belanga yango to ko tsali wana kata nzoto na biso omoni congolais zo teka yoko kanga penza mbongo wana que no pese pa ya mbunzi on dirait ko kende end okoboya ko sombe pa ya congolais po omona ke congolais ko mvama mozo mvama sa chinois est-ce que yoko kende Chine bandeko congolais tika motema mabe congolais zongi sa mémoire sima to eba ete na penza na Afrique centrale pays oyo tika la sima eza pays na biso Congo dans na obeta Congo na oloba tous les deux Congo na opanite po biso nyo sto za ba congolais nyo sto za moto moko alors ndeko moi si ndeko mobali to zongi sa mémoire na biso sima to lamuka na pongi to soutenir ba ndeko na biso ndeko congolais soka moni ndeko ne azo salelo ko ye moteme bebi alinga ki ko lobele mabe alors na ba pays mususu ba vivaka ndenge wana te bandeko congolais
zongisa makanisi sima tout ça la nouveau chemin ndeko congolais akofongola exotique yo profero que no sombe pa ya mvunzi kuno kosomba moins cher ozo que no somba liwa o profero que no sombe pa ya chinois ozo que ne kosomba liwa yango nga mama estelingi na lobiki il faut tout la musaba congolais na pongi ndeko congolais zongisa motema sima fongola motema na yo tika motema mabe yeba ko soutenir ndeko na yo congolais yeba ko beta maboko na ndeko na yo congolais ndenge baninga basala kalokola ba waraba chinois ba mvunzi oko kende jamais esika indien afongola magasin mona congolais na kati te okosi oko kende jamais esika congolais afongola société au monde ba congolais belé na kati te parfois azana posa ya kozwa mazo banga motema mabe ya ba congolais potanga kozwa yo ko mulingo bebisa ye eloko zanga na kati na biso ezala ka bolingo alors ndeko congolais esika ozali zongisa motema sima toyeba ete mabe na motema na biso eleki tango nazolo ba congolais na olo ba biso nyonso tu donc nazo parler na ba congolais donc biso nyonso tu na kati alors bandeko to tiana mutu na biso ke bamboka o tozala ko ezaka bamboka na biso te ndeko tango ozana esika moko boye ya musala omoni ndeko no kongola yi okomo moni samake yo zali chef d'entreprise wana alors yepo yuko sala ndenge muninga yuko sala okosala le tout okolongola ndeko na yo parce que olingia zwa salaire moko na yo te quel peuple yango mama estelengi ai alinga sangisa ba congolais oyo kana to lingana to salisana to tonga ekolo na biso Congo po Congo eza pays moko richesse to na kati ya Congo mais to lingani te to lingi ko sunga baninga te to lingi pe ko matisa pe bato na biso te to zana pezana ba talent ebele na kati ya mboka na biso mais tellement motema beleki okomona kina matisa ye lobi ya koyebanga te baninga basala ndenge wana te alors nga mama estelingi na yawa alobi congolais nyonso tu tiana motema na koza congolais okotika la congolais donc tika molimo ya koyoka moninga motema mabe tika molimo ya bitonga matongi tika molimo ya mifinga finga okomona moto osala loko yo komi ko no finga moto butu moi par-ci par là po aka na posa ya kokoisa moto wana te congolais tika yango mama estelinga obeta sete awa alobi congolais lamuka na pongi to lingana to sangana to sungana to yokana to zala bomoko soko moni ndeko na yo ayo luka mosala yo moto zali boso sunga ye ndenge baninga basalaka soko moni ndeko na yo ayo sala na kacha mboko yo oyebi ke loko wana za yo te kanga miso tika bango moko ba découvrir yo ko trahir yete potango zo trahir yo kanisa mindele ba obeto maboko ba o seko na kacha motema ba ibotanga bazuba oyo wala ndenge ba lubaka biso mais toyebaka te po olingi ndeko na yo a évolué te ndeko congolais lamuka na pongi congolais lamuka na pongi onga mama leki bana tata mwasi na yeli disation te na opesa bino masolo to lingana to sungana alors on a fait gros bisous na balandi nyonso tu ya estelingi bisika bozali boyamba gros bisous tata mwasi ya bana lela bino très fort ndenge bino bolela ye na bosani pe ba papa ya poro kondo te balobi poro kondo nde makambo ezo sala poro kondo ezo sala pour ba mamé belé bazo réclamer bazo lela balobi porokondo sans porokondo libale ko zalate babi ata ozana milliard porokondo leki milliard alors papa soigner mon kongono esiko zali ko luka mama cha oli banda te avant ba cha libanda mizuela déjà solution alors pour la solution ya porokonda yo benga numéro o ezana se wana par-ci côté ni côté ozali dans le monde entier benga mama estelingi WhatsApp appel normal okozwa mama estelingi akoyamba ope akopesa o solution ya porokondo onga mama leki balobi premier disciple ba papa pona lingi penza ba papa nyonso tu bazala bien na mabala na bango ba lingana na ba mama na bango ndenge pamba mama estelingi azala kana papa na po mwasi nde baloba mobali so mwasi na ndako za zero ata otonda mbongo belé soko za na mwasi na ndako te eloko te po mwasi pe quel que soit ata ongengaka ozala président de la république quel que soit niveau na yo soko ozana mobali na ndako te zero yango mama estelingi ayawa pona kozwa solution ya ba papa bisika buzali
bozwa solution benga na numéro zali benga mama eselingi pona porokondo na numéro o ezo apparaître na se wana benga mama eselingi pona masolo na numéro o ezo apparaître na se wana akopesa yo solution ya nyonso po mama leki abana yeli bino distraction te nga penza mwana George Mbana na lobi na kosunga congolais tozangisa George Mbana mama eselingi a remplacer yango na kopesa bino masolo oyo tala kaka mama eselingi nde makambo à suivre.